va bien. Balobi ba mbote balandi fi ya catalogue bisika no sozo ba mbote ba salute na bino bandeko do bi pwe bisika no sozo neka na lobaka na lova bino grave boza ya ngana za ya bino mutu bosala na zala kitoko ya trop et balobi bo commenter bo like bo partager bo s'abonner et bo sala kitoko ya trop bandeko balandi fi ya catalogue nana lisolo bandeko nanga bauti kobetela nga lisolo na frère na biso babengi na kombo ya Arnaud na mwasi ne na kombo ya Karine bandeko. Donc frère na biso Arnaud afana na mobale na mwasi ça fait 10 ans babota bana mibale. Frère na biso alobi c'est vrai na trompaye beaucoup de fois na senga bolembisi bosiko na se calma to fandi na mwasi mena yiko constater mwasi neta komina banzela ya CC ya mozindo mena yako yeba te est-ce que zo tromper nga ou pas fandaka malgré na zo suspecter mwasi alibala na bala ye na pesa d'autres makambo tu bande bolande li solo balobi putulu makomata makala makotikala donc ça va te là oh elobi ma petite belle vite leka. Donc, ndeko na biso na kombo ya Arnaud afanda zo suspecter mwasi. Fandaka moko mususu petit na ya bengi ya lobi vie. Momi na ona zo mona ke na moninga na ngamoko boya musala to sala ka deux fois ne na kende kuna na ke kokote me momi na azo yeba lisusu ngate. Ayaka kakuna donc eze feragon donc likango ko feragon de likango. Papa la biso on lobi ah bon c'est vrai et c'est ça vrai. OK donc mokolo ya ko yaka yo benganga na kundulu pe ifonga na kende ko kanga bango. Vandaka ndeko na biso pe sœur na biso Karine. Rendez-vous à ke waya et pas ya ndeko na biso mlikango ne wana ifiragon. Petit ya frère na biso Armand a bengi alobi vieux na ngongo na zo loba mwasi na yo Karine na za na kati ya palais wana. Donc yaka noki na zo zelo telle adresse. Ndeko na biso wana pe frère Arnaud ye ayoki bongo mbango ajumutuka. Ndenga ajumutuka kuna wo akiko koma kuta na petit alobi awa mata na tel étage numéro tonto kende ko toke ni kuna nga moyena mata ezate bandeko. Bolandanga ndeko na biso frère Arnaud amata tina étage ba lakisi likambo uti ko leka na château roux ba o ba yebi ba fio tu mumpimpa ba kula bazebi frère na biso amata ke ko sonner bwe mobala iko fongola porte likango ya mwasi na iko fongola porte ya pousser porte bwe ya koti mwasi na eko na débarder na kati ndako wana mwasi nenga moni ye makila na mai ya nzoto esili ye afandi na kiti azokoka suku bouger te mobali wana likango alobi na frère ano yo nani ndenge nokoko kota na ndako bwena pwe ndenge nokobima na mwasi na ngai ye bwena abo bekoko ya kosala tapage ate bima ekobele bango tapale benda bika bandeko na nga sœur na biso Karine afanda wana azokoka suko luba te menace bandi frère na biso Arnaud na likango wana etumba e
frère na biso suko Arnaud alobi donc yo Karine olobi choke musala nzoka ne musala ngo oyi et pas efera ngo pas likango na yo donc à partir d'aujourd'hui quand na zo batika la frère sœur Karine to moko alamu ko ba pété ba alobi yango nini yo po trompanga no na limbi so combien de fois buena bo mona ndenge swaka mo ndenge na venger buena ba alobi d'accord comment venger ko zonga lisu matambe no na ndako na ngati wana ni frère na biso ayebisi na sœur Karine frère Arnaud ayebisi na sœur Karine sœur nano a tombo kikuna sœur Karine a kisu na choite à lati bilamba ba bimi inde na mobali na frère Arnaud bazongi ndako nde bazongi ndako kuna tapade ekoti bafanda mobali ba yiko limbisa ye nenga limbisa le pe na petit ko loba pe na famille na ngati na limbisa mwasi na ngato komi na biso bien fanda ka ndeko na nga Facebook kaka so bafandi na mobali frère sœur na biso Karine kana Facebook ba sourire tina matoi sœur na biso Karine kaka koseka ki mobali a remarqué il y a quelque chose qui ne va pas alobi openini atala kaka mwasi mama na sœur na biso Karine de adjoine déjà de kango na Facebook ba solo la kana bango nyoso buena donc atiki eferago mobali akinde kukanga kuna donc akomane na kango musuli kango na pa pesi rendez-vous yaka tokutana na tel hôtel sœur na biso Karine be inde abonga ma makamboto asali bote makamboto aki na hôtel ba biso kota na chambre ton buena boui donc yepe adjutu wana aki ninga komi pe na chambre wana hôtel a frapper porte de aki polele mobali wana lakini na toilette ya akoti pe afani na mbeto azozela ndenge mobali wana sisi na toilette boya bimi boya ya kokuta fara bandeko na nga bisa vate la putulu bakumata makala makotikala frère na biso Arnaud fara yena mwasi na sœur Karine boya na chambre ya hôtel bandeko mutima babila mutima babila lelo balobi bo commenter bandeko nanga fara nzoka nde sœur na frère na biso Arnaud nenga suspecté que moi ça komi na ba réseaux sociaux ba sourire confiance comme ezalaki lisusu te a créer faux compte a sengi moi si ne demande ami moi si andimi a draguer moi si pas andimi akoma ko tindele ba photo ya mutakala ba photo ya ba soutien ba photo donc ti ba pesa ni rendez-vous tu et ba ke kokuta na fara na chambre hôtel bandeko nanga esika bozali bino quel boroloba nini quel conseil bokopesa bandeko nanga donde bakuta ni fara bwe ndeko na biso sœur Karine alembi lisusu mbala mibale alobi non net batiye tonga net babenze makila na mai ya nzoto azokoka sutu mitoki ya monene alobi na akokoka sutu net na telema na yebi te soki pe ekomaki debi ya AVC na yebi te mobali ndenge azoloba ne mama na libiso lisusu deuxième fois donc soki ngai nazalaki te soki yaki moto mosu na ngongo tozoloba mais ozo beta na bino match alobi vraiment cette fois-ci trop c'est trop na libiso lisusu te tosila na kaka bandeko yaki compliqué na kati hotel wana ekomi koganga mikolo hotel bayiba telebeli bango balobi te ba client ba ebele misusu bazolala bazose reposer makelela ato bobimba libanda frère na biso tapage abimi akei mwasi atikali kuna na kati hotel ya komi na ndako ayi ka butu wana mamai mwasi pa umeli ta lanje na sima ba na ndako kuna komo pesi mwambo aboyi tapare balobi akali bale sila mwasi akomo solo ba pardon papa na nga limbisa na ebite nini zwa kinga comme na ko luka na senga na venger c'est ko ki limbisa baso nyonso yo salanga na supporter ngote malgo senga ba pardon na limbisa te bandeko likambo somo nzambe bandeko donc likambo na biso nde wana siko frère na biso Arnaud alobi fi ya catalogue beta na nidi solo na ebite ndenge nini na sala donc a moto ezo swanga double moi so alobi singa ndinga sika na moni bazoazo bleu bandeko donc bino moto bozo yokanga
bo commenter, bo liker, bo partager, bo s'abonner pour ça la kitoko ya trop. Donc bandeko fille ya katalo, likambo yo na ko juger penza te. Donc on a repéré sa toli na deux personnes, bango mi balé concerné. Mais comme bino moto bozo landa, bo pesa nga toli na yebite na apeka moto. Donc bino pe otsa ba commentaire na bino na. C'est likambo ya boso ki ezweli yo. Oko réagir ndenge nini. Bandeko. Bandeko za passe na mawa. Nazo encourager ki fidélité te ya infidélité te ya basi. Surtout infidélité na basi ya mabala bandeko eza grave eza condamné. Eza condamné bandeko nanga. Mwasa libalo tiki ndako na yo. Oke libala bozo yaka na ndako nozo makango mama. Malédiction ozo mema botutu na ndako na yo. Ndako ne ko marché du sous ndenge ya kala te ndenge marché ki bien te parce que lelo soki mo yini aninga tente bo bana ko lekana nsima mwasi donc mwasi ndenge azawana il faut oyeba ko protéger ndako na yo mama lelo yo yebi mobali a tromper yo to boyite awa na mokili oyo ba soki to lobi to doit 100% ya mibali to kozwa ka 10% o basa fidèle 90 tout basa infidèle to boyite lelo pe ba erreur esalamaka mobali a tromper au moins ni ezala ki erreur okoki kolimbisa mais soki ezali répéter que tout le temps oyebi tazo sala ngo asenga kaka pardon azo sala ngo azo senga kaka pardon yo tellement motema ezoki olobi il faut na venger yene ngazo kende libanda yo pozo kende libanda mama eza solution te si ça ne va pas ndeko na ngai kata relation wana si ça ne va pas yo ndeko na nga mwasi kata relation mobala tromper que yo tout le temps yo mwasi a tromper que yo tout le temps ya na solution te o il faut na venger ya mona ndenge so kana boité infidélité so ka so mobala tromper yo moto nyonso awo ya koloba tonga ngani mobala ya tromper ngate tala yeba tromper mama nyonso ko ko komelo tant que osana bokili assez wana abrité oyo ezwi moninga kosekata yo pe ekoki kokomela yo bandeko na nga mais soki neti ezokomela yo osengi mobali asengi yo pardon mwasi asengi yo pardon mais yo pardon wana olimbisi ngo tokanga na moto molifo na venger mama ndenge ye azosala bondumba na yo po lobi osala bondumba bozo se rendre service te ozokende de gauche à droite na bataba na bameme na bambwate ozosangisa esika malade kowuta mama oyebi te esika malade kowuta papa oyebi te malade yaka sida te biso okazaka sida te kaka ndenge bozo frota mise yo na mwasi na mobali soki basuki wana frota microbe soki bana champignon kuna on sait jamais yaya si ça ne va pour mon esimite bolingo za de sous-souté tika mais ce qu'on lingi au sauver quelque chose na bolingo wana moi tu mobali nga tromper une fois moi ça peut passer au lobby tu as sali erreur na limbi ça y est oui mais ce qui tout le temps est répété que kaka zo senga pardon répéter que maman ce qu'on zo kokate basi mais ce va supportaka mais ce qui au moi tu penses ko kokate mais ce qui va supportaka moi ça sali ma be a limbi si mais ozo répéter kaka mais suka motema ya moto le lo ata limbisi mais to bossa na kate cicatrice wana etika na kaka bandeko na nga nazo kosa te donc na bolibala ndenge bozofa surtout biso basi soki obimi na yo mwasa libala nazoloba c'est mwasa libala otiki ndako ndo ke libanda donc il y a quelque chose qui ne va pas yo mobali luka ofandisa mwasi na oyeba pourquoi dialogue il faut ezala na ndako soki dialogue ezate mawa trop bandeko na nga lelo mibale ebele basi ebele dialogue ezalaka te donc kanga yo soki mwasi mobali tromper kaka na boyela koki même pas kosenga mama ba ministre ba président basengaka pardon afukami alongoli ki galon na ye afukami penyo sala colonel nani soki comme natanga bolingo ningo sauver oko fukema le mwasi na yo oko fukema le mobali na yo bandeko na nga mais lelo ekoma yeso ka trompe to boy te soki aka erreur ya une fois oui ça se comprend mais ce que comme répéter wana penza non moto nyonso ko ndima te infidélité et soit kabandeko na nga exact parce que mobali asalinga ekosala moi te oyo mwasi soko osala infidélité mobali ekoswa epeka ndenge su epa ya mwasi
yaka ndenge moko bandeko nanga doto yeba kofanda dialogue na kati ya couple tala ndeko na biso oyo Karima ke kokuta na hotel malgré makuta usa miso makasa lobani yo tromper kenga donc ye ndenge mobala tromper ke ye abo malgré mobala senga pardon ya sala sombla ko malgré wana kanga ngona motema cicatrice wana exilate donc ye fona venger na tambola na mibali misusu mama wana solution te okoko komika toilette publique okewa pona bwe mama ozomi sambwa to boite kindumba ya biso na mibali akamoya biso nde motemona na kamama so ki ça ne va pas parce que basi misusu pe ba liawa mobala salela ye nyonso azopesa ye nyonso azosalela nyonso mais tellement mukosa akendeke ka libanda mais la majorité balobi mwasi ya ndako mwasi aza penza balobi mwasi pona kokende kotala libanda eza compliqué pona kokende aza na mobali nyonso azosala non biso basi totalaka ndenge moko na mibali te mobali alingi mwasi ne même si aza amoureux ya mwasi wana akokende libanda koluka mais mwasi soka bimi na ndako na ya lingi mobali na bimi na ndako na komo ketala libanda donc bolingo eza lisusu te bandeko nanga ou bolingo komi ko jumene donc c'est ça luka ofana na mwasi na yo luka ofana na mobali oyeba papa pourquoi tromper nga nini leka ki dialogue ezala ndenge bozo solola mwasi pa soloba na tromper parce que ça la kanga bote mobali pe ni wana bo juste ko solution côté auto bongisa to ça mais ce qui dialogue de buka buna kwa bunata donc mobali kaka méchant parce que mibali misu dialogue te donc impermission ka o kaka lobi kani oyo ko salama non na bolingo ezala ka bongo te parce que le biso basi to akana point faible soki na ndako mo donc mobali faut la net moninga na yo tata no mama no yaya no nyoso se confier ke na ye il faut bo solo laka mais soki yo mobali opesa ka épaule wana na mwasi na yo te yo mwasi opesa ka épaule wana na mobali na yo te un jour soki mwasi akeli banda yo ki mo moto na ba réseaux sociaux oyo so tchaye litoi azo ben chérie t'es belle chérie tu t'habilles bien chérie comme ça comme si donc au moins na mo mwasi wana ko s'intéresser même ça na mbongo te akomi pesa et pas mobali parce que na ndako monko wana ezozanga parce que bibale bele na kati ndako azo dénigrer mwasi na ye azo rabaisser ye oyebi ko sala boite jamais akomisaka mwasi donc mwasi azo mona openini ke infidélité pe epai mwasi azo mona komi na suka amitali na ali mwasi na mwasi te azo obligé nzambe na nga nzambe alola nzambe o makambo nini ezokomelanga akomi koluka akende libanda bandeko mais oto lobi nazokomisa te ke infidélité ya mwasi sutu eza mabe ya mobali pe eza condamné soki na erreur oui une fois ça l'erreur oui mais soki ezo répéter maman soki omoni ça ne va pas ololoba il faut na se venger na salabwe il faut amona non ozomi rendre service te mama ozomi rendre service te papa soki ça ne va pas tant mieux d'être seul que mal accompagné quand ndenge bamindele balobaka bandeko nanga eleka kote ya biso soki dialogue na couple ezali yozoma mobali nanga azokende libanda pourquoi il faut na yeba yo ndenge omoni abali okoti na ndako nyonso obosani baposition mosusu ozala kosala na ningi nanga kosala yango te na nini ananda soki mobali azoninga découvre lisusu me yo ozotia bakali mama nanga balobi bajigolo soki nde bajigolo oyo akipaka yo te wiroke mais soki mobali mpenza ya solo balobi tiendaki biri ya mobali zwa soin na ye mama yeba olioka ye yeba yoka yo qu'est-ce qui ne va pas boluka ko bobongisa ensemble parce que infidélité mama eza pasi na mawa parce que lelo mobali nenga zo tromper moi ça zo tromper zo baka pardon na limbisa yebe na limbisa te ba famille nanga ba lobi be na tala po na bana te mota ko commander te na foyer na yo yo moko ndenge bokutanaki na yo moko so pe ko boya kaka yo parce que lelo côté mai etangaka na kati ndako bato bafa na kati bango to bayebaka esika mai ezotanga pourquoi sur na biso Karina lobati yo moto bandaki yo moto tromper car donc ye moto par rapport mon bali nenga bandi etindi abima pe akende di banda malgré ba ku oyazo akoka ki ko supporter te malgré zo pardonner mais ezana ye ni wana ezane na kasa botima lo il faut ye na sala na lakisa ye ngongo sko sur na biso komi ko bima li banda botala niveau
akomi kobima libanda mais siko ndenge kobima libanda bo mobali siko ya ndako akomona ka mabe na ye te ka ndenge toyebeli bino mibali ekokoma to ye donc akomi kocritique bato bamona yo mabe ye akomi ne victime ye patati patata mais abosani nini etindi yo ozala bongo parce que ozalaka bongo te lelo ochange azolinga te ayeba ti nini epousse yo ye azomona kaka ye nga nakomi victime ye asali abosani ti ye moto abanda masolo bandeko na nga eza pasi na mawa lelo mokili ekomi na suka ntango akala ezalaki na to ya fiançaille bakopesa bino to afe meme une année deux boyebana na mobali wana ndenge azali ozomipesa ndenge ozwi moto wana na vie de prière nzambe elakisanga ese mwasi oyo mobali na nga ibe mobali oyo mobali na nga obo mwasi oyo mobali na nga ya lelo ekoma kaka même pas 6 mois bobalani bofani ndako moko oyebi bakaraktere ya mwasi wana oyebi bakaraktere ya mobali wana te sikoyo nde bokomi kofanda ndako moko mobali akomi kosoda comme azwi yo aboti so okomi na yo rideau aboujaka te autant abimisaka yo te eloko te apréféré akendekende libanda mwasi mpe apréféré akendene libanda asundoli mobali donc vi kaka bongo bandeko il faut ko renouveler ke il faut ko créer ke lelo mokili oyo ndenge ozopesa biso leso il faut ko renouveler ke lolango bandeko na nga soki ça ne va pas bofandi papa bana chéri likambo nini eleki awa nga namoni ti kote otrompe nga pourquoi nde boye ye mpe koloba ye na trompe parce que yo boye yo mpe olobi na mobali nga mpe nasali yo boye boyebi sikoyo tobongisa esika wana bokomi sude dialogue il faut ezalaka yo na mwasi no yo na mobali no il faut bozala na complicité bokomi neti moninga ba meilleur ami ekosala bien bandeko na nga ekosala bien makasi parce que lelo mibali ebele soki ozuka nde nalobi na 100% ya mibali okozwaka 90% ya infidèle 10% ya malamu par contre basi tu bandenge moko te la majorité ya mwasi soki alingi mobali na ye afandi na foyer na ye alobi nafanda mpo na bana ata pasi na bomengo nini nafanda mpo na bana na nga na maîtrise mais mobali soki azwi mwasi donc na ngonga wana azwi eferango na libala soki alobi alakisa nga na une semaine akola akomi agité akomi bakandakanda kokatelo maloba boye na beme mwasi bongo te mwasi azwaka ton ndenge mwasi azozwa to soki ake libanda eza mpo na libela eza mpo na bolingo esi me mobali alingi mwasi ne ya ndako me akokende libanda ayebi mpo na sakana me mwasi mpona alingi donc ndenge moko te bandeko toleka vraiment kosala makasi effort parce que ezolobisa trop ndeko na biso ka tozoloba Karine mobali atrompe yaka bwena boye afraye faux compte ti bake kokutana na hotel nga na nginga na nga bino moto tozolanda nga keli sikoyo okoboya mwasi okoboya te parce que okojuge te bino moko boyoki déjà mobali soki azoloba na trompa ye me alimbisaka wana kaka na yo azoloba trompe bosiko ye mwasi andako combien de fois trompa ya motema ndenge ezokaka tromperie eswaka ele pa mobali pa ya mwasi eswaka makasi moto moko alingaka te batrompe na mokili oyo mais quand na lobi des fois erreur esalamaka mais soki eza erépété ke tout tozosenga pardon ozorépété ozorépété non awa oboyi na yo koya na AVC si ça ne va pas moni chibolingi eza te kende na ke eyala ye atrompe ngai fo nalakisa ye akomona okomi kokende kochange mibali batabana basoso na bambwana bameme non papa non mama non soki ça ne va pas tika ye kende na oluka moto mosusu ekosala bien parce que lelo tozaka bafame aye bwena oyebi te nini etindi akende na mobali nini etindi me bandeko ndenge ozobanda foti ozotimona libulu ozomona te ka ndenge moninga koyaka kwa koideo na pele kotio ekomi siko foti na moto wana non ndenge ozosala likambo yeba eske mwana oyo nazosala ye eske nasali malamu pa eske bazongiseli ngango eske kosalanga bien c'est ça quoi eleka kote ya biso vraiment eza pasi na ma ona boite ndeko na biso Karine mwasi libala bapesi na masanga
na ba système ba kuche na mobali ba ke ko kangai na hotel wana eza malambo te eza condamnable mais papa na biso pe ndenge ya lobi na trompa ye donc pota wana ekangama na motema lobi fona sala ya asala ka bongo te mais asala ngo na vengeance ni ona lobi si ça ne va pas kotala ka banate kotala ka buite mama mi libéré libala eza net CDI CDD si ça ne va pas eza CDD so ki simbi CDI ne ona lobaka na miso ki moto nyonso ayebaka libala ko kende ti suka mais to pona comme to yebaka te to mekaka so ki ko beba ebebi so ki panzani epanzo so ki pe bongi ebongi c'est ça le problème donc ndenge bizo panza na kana moto moko te andimaka tor na ye atozo yeba to na to toujours oluko pesa tor na moninga mais oyebi ti nga moto na bandi mais ozo lukela ngo ka ibe bato batinze bato te mama bato te papa ndenge yo zo banda likambo na yo moninga zo supporter zo kanga parce que bato miso ndenge zo kuta na ba infidélité zo bomba na motema luka ya bimiso comme dialogue ezalaka te bozo solo la te moninga zo bomba ngo zo tonda mokolo vase wane ko sobra e ko sopa na yaya désolé okoloba bato bateye te parce que yo na libala soko lingi moto na yo ata wo ke infidélité ata ni soko lobi ko boya eta bato batinji boyo ko boya ete ato conseil tika ye boye na bosoki bolingo za moto wana kozonga nyonso moto wana zwi décision donc akomi na suka bandeko nanga donc il faut pas botiaka ba faute misusu bokomo zwa intel baninga ne wana moto batinzi ya boya nga baninga ne désolé parce que ndenge yo zo sala ba makambo na mabe baninga wana te moto batindaka yo salabwi baninga no te moto wana balobaka salabwi baninga ne te moto batindo salabwi donc ndenge décision zo kweya donc assumer donc c'est ça bandeko nanga donc eza pasi na mawa likambo ya infidélité parce que to ko juger te ka ndenge ndeko na biso oyo alobi to boy pe esalaka pasi oui esalaka pasi donc c'est comme ça donc moto na moto il faut adjoa esika na loba ti oui na sali pe mabe ye pe alobi pe na sa conscience oui c'est ça hey. Donc eleka vraiment côté ya biso ekosala bien olebo lukaka oleka passé o intel asali oyebi bien moto bana masoma ozo camoufler omonisa mwasi mabe omonisa mobali mabe okomichi mobali wana moto asalanga boye mwasi wana moto asalanga boye nakolimso ba désolé maman désolé papa eza bongo te to assumer que makambo yo banjo kumango ti suka c'est ça o balobi vérité eyakaka na ascenseur na escalier lokuta eyakaka na ascenseur atako camoufler un jour vérité eyebanaka kaka vérité eyebanaka kaka nzambe pe atikaka bana na ye te nzambe atikaka bana na ye te lelo ndeko yo banda kosala moninga pasi mwasi aza wana na besoin moto akoyoka ye ana besoin moto akotia litoi kota kotia épaule ana mwasi me yo wana eza te kaka dictateur donc soko olobi kaka boye ekendele ka bongo te papa te mama pasi misusu omona na ndako ndenge apela komi angwalema ndenge akopelisa mobali akoplace meme mote pasi misusu mpe balia babetaka mibali bazali mobali malgré azoboya kosimba alobi omwasi na simbe na koboma ye mais yo oza wana ozoprofite na faiblesse wana comme oyebi akosimba to obeta bambato obamba ayebi biloko ozobe mama soki mwasi wana mobali wana ake libanda ake kokuta mwasi azoyambe na tendresse yo na ndako na yo oserve ke ye te ake libanda mwasi wana azotia bilia na mesa mwasi wana azoserve ye neti bébé tu sais bébé comme ça donc mobali wana kosani mobali wana kosani donc c'est ça eleka koteya biso ka ndenge biso basi toana besoin ya mobali oyo azotia litoi na azokipe azoyoka yo azopesa bolingo azorespecte yo azorespecte yo azopesa valeur apesa yo amour oui oyo lelo balobaka ata mwasi osali nyonso na mobali soki akotrompe yo akotrompe kaka oui mibali miso mpe babonga ata opesi nyonso tellement na motuna il faut ka changeaka basi ata osokolake makolo na citron ata olembolaka ye ata osokolake na kati ya benoa soki alobi lobi akokende tala ye akotala kaka ye donc oyo ezwi moninga
et ate tu onga ezwakanga te désolé misusu pe ezali basalaka ngo na kuzu mokolo koya koyeba trop tard. Donc mobile ata atangi me yoyo basi misusu ata ozokipe ndenge ntuku alobi akotrompe yo. Donc c'est ça. Ceux qui vous cabane, vous balade, vous partagez ma souvenir ensemble. Quand même, il faut moi respect et zalaka. Et oui, surtout au banabana. Respect et zalaka. On a besoin de. On a besoin de. Il faut expliquer tel makambo l'équipe. Non. Bana bazawa no balobi. Masua et koufa kameli bon et tikalaka. Oui. Mais yoko luka moi si wana salanga bwe mobali wana salanga bwe même akambo zo loba ono yebi yo moto banango mokomi ko latsa moninga chapeau yo comme victime non désolé yo salaka moninga mabata balobi moto ya linga makasi yepe aboya makasi lelo yo ko linga ka moninga limbisa yo alimbisa kwa le mais un jour akolemba il faut ça la paix fort. Oui, mais tu m'as dit que l'imbi saranga donc il faut peut-être changer. Yo change à côté. Dialogue te moi ça ko lambelo jubilé. Il fallait tiens moi matungulu onye ça qui te côté même pas merci. Yo peut qu'on a mo balazo qui peut moi cadeau après saranga nini azana nini le côté rien. Bandeko. Ce qui m'occupe to landé là on a gros dos. Na senga pardon à moi c'était na senga ka bon. Donc conseil la pardon les aller faiblesse te. Et ça c'est na bolingo. Olingo perdre amour na yo to le chéri pardon. Moi c'est pas le chéri pardon oui. Ba mi konji ma fuka maka. Grade au colonel au capitaine na chambre ba fuka maka capitaine na ba galo wane longwe afin de penja jinozo senga bolimbis. Tala ndeko na biso lelo Arnaud wana. Moi c'est un nègre faut que moi c'est la qui bongoté tellement ba kweleke comme une vengeance a comme ko changer mobala surtout ka bo trop tard tellement passe à bombi malgré zo bana limbi tellement ba kweleka ki akanga na motema tilelo tala libala ki wapi panzani libale panzani. Donc, ils ont vraiment passé dans mawa, bandeko. Mobali nega josa ke fidélité luka uyeba pourquoi à quel banda. To boyite attendez to lobaka nyoso to sali nyoso so mobala ko tromper to boyite. Mais luko a o dialogue na ye. Uyeba nini zo simbate. Parce que ce que depuis au côté nanda ko nyoso négligé qui paralyse te soka ninga sima boinga te buena oui ba gigoloté mais on voit ba le vraiment bali ya mobali oui il faut considérer beau créer soka sali une fois erreur infidélité ko pardonner mais pas 4 fois 5 fois 6 fois au moni bolingo ezate mais ozo fanda kaka il faut na fanda ka pona bana nyosa sali il faut amona na kolakisa ye yokoma tout okoma ko rappeler yo trompa kanga no yo sala ka bueno yo sala ka dzela okomona e na sens te suke simbite mama olekisa tona yote lukanzela nano ye pa lukanzela na ye c'est ça quand na lobi ba les CDD il est à côté ya biso et ça qui to quoi trop. Donc na pesi mbote nanga balobi na Mercedes balobi suffit de wumela na yo makopa na pesi mbote nanga balobi na mbili ya bele moi c'est atika héros na défaut mbote nanga balobi na blonde kabe ya wumela na yo balobi moi sanga na ya Jésus balobi ma fille Lida Kanango aïe aïe ma fille bonsoir balobi tata prudent pastorel balobi mo kondi ya manger ba bonjour à trop balobi prenne mchola ba mbote aussi que zali balobi la Donald yaya de moi ba bonjour igwe nzeta ba bonjour ici ko zali vraiment na pesi pe mbote nanga ba pesi mbote nanga na kayu mitu service na pesi mbote nanga na gons ba kwetela na pesi mbote nanga na Serge Malonga
Yaya moto balobi wumela na yo ya balobi mbote nanga ba o balobi belle fille la couleur d'origine napesi mbote nanga la Marina mama ya Winner bapesi mbote nanga na Emeline wumela na oseko na seko kitoko trop donc ba bolanda bo commenter bo partager kitoko aïe aïe aïe